Radio Zumel 1000 ezali radio oyo ya bino ba peuple oyo bozali koluka verite esika ezali. Yango wana tolobi na bino ete bolandaka Radio Zumel 1000 po ete Radio Zumel 1000 ezali radio oyo ezali kobimisela bino ba verite oyo bokoki koyoka yango esika mosusu te, kasi Radio Zumel 1000 epesi bino occasion mpo ete boyokaka nyonso oyo tobombeli bino na kati na masolo ya mokolo na mokolo. Ndeko mobali pe ndeko mwasi, ebongi na bino koyokaka tango nionso Radio Zumel 1000 po ete ezali radio oyo ezali kolongola bato kobanga pe kopesa ba information oyo ezali penza kati na bosolo. Yango wana ndeko, koluka mosika te, tala Radio Zumel 1000 ezali penepene na yo. Yokaka Radio Zumel 1000 mpo ete ezali lokola vitamine B oyo ezali kokota na kati na nzoto na bino mpe kopesa bino sante. Radio Zumel 1000. Radio ya verite. Radio Zumel 1000 po radio wana ezalaka matata à partir ya soki ezalaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Zumel 1000 ezopekisa biso makambo oyo. Soki nga mikolo nakomi, eh, botuna nga so nakomi ndeni. Nga mikolo nakomi soko osakani na nga kaka. Nabengi ka Zumel 1000 po e radio wana non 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 non. En tout cas félicitations. Yo koloba nini pona radio Zumel? Avait raison, avait raison, avait raison. Le grand saoudien Adam Bombole. Moto volcan. Oyoki yango ya bien. Keba. Bandeko ba bolingo mbote na bino baye bomesana kolanda radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo lelo tozali na esengo mingi pona ko presenter bino ba emission na bino bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko ba bolingo lelo ezali mokolo oyo tokolobela bino na oyo etali bongo makambo mingi oyo equipe ya radio Zumel 1000 tolobaka kala oyo bato bazalaki kobenga biso ba aventurier bato ya lokuta pe ba kombo nionso tout bapesaka biso mais lelo oyo tozali kokamwa kaka makambo oyo biso tolobaka ekomi ko se repeter na minoko ya bato oyo bafingaka biso. Toloba nini? Oyo tolobelaka bango kala ezalaka prophetie po ete lelo ebanda kobima na minoko na bango? Point d'interrogation. Balobaka ete bolanda bato wana te bazali bato ya maboma. Mais lelo oyo tokolinga toyeba, na biso bato tolobaka makambo wana avant tango babengaka biso bato ya maboma, na lelo oyo bato oyo babengaka biso bato ya maboma bakomi koloba kaka meme langage oyo biso tolobaka, est-ce que sikoyo tokoloba nini na biso na bango? Banani bazali mpenza bato ya maboma? Yango wana, tokoloba ete na mokili oyo, makambo nyonso tu biso bato tolobaka, soki effet na yango esalami, Bakoloba ete ya solo mpenza maloba wana ezalaki maloba moko oyo Nzambe atiaki kati na bato mpe eyei kosalama, oyo mingi balobaka ete maloba ya profesi. Yango wana, bandeko ba bolingo, tozalaka na esengo mingi ntango tomonaka na makambo oyo nyonso tu biso tolobaka, oyo bato bafingaka biso, oyo bato babwakelaka biso basoi, oyo balobaka bolanda bato wana te, baza bato ya maboma, bokipe bango te. Esalaka esengo mingi ntango tomonaka ete nsima ya bambula to nsima ya bamwa to nsima ya mikolo, soki makambo biso tolobaka, bato kaka oyo bafingaka biso bakomi kobimisa yango na minoko na bango, nde tolobaka Nzambe akumisama mpo ete ya solo mpenza Nzambe azali kote na biso mpo ete tozali kotambola kaka na kati na verite. Kasi yambo te tokoka kokota na kati na masolo na biso malamu malamu mpo boyeba likambo yango ezali nini, nakosenga nanu na Papa Botamba kuna na regie tutela biso nanu mwa loyembo moko, ebongo na sima tozonga na kati na masolo na biso ya mokolo mwa lelo, s'il vous plait. Radio Zumel 1000 po radio wana ezalaka matata à partir ya, ya soki ezalaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Zumel 1000. Bandimi nyonso balingi kokota lola, me bazali kobanga liwa. Bakolekelela wapi? Passage obligé. Père Jean-Pierre Bojoko, Abbé Senghor. Père Alain Kabamba, Abbé Robert Pembele. Kolula nalulaki elukeli nga makambo Jean-Marie, amour oyo nandimaki te kosukela nga boye. Nakomi kokangama na ndako lokola nyama nazo, kaka mpo na kobanga bato batuna bayeba mpo nini tokabwani. Nalembi ba explication, ba interview ya kopesa na bato. Jean-Marie Lukulasi na bajournaux Joki Bonge, Michel Ladiluya. Ekolinga nalingaki elukelinga makambo ya dema, amour oyo nandimaki te kosukela nga boye. Nakomi kokangama na ndako lokola nyama na zoi, kaka mpo na kobanga bato batuna bayeba mpo nini tokabwani. Nalembi ba explication, ba interview ya kopesa na bato na batele na bajournaux, donki e batuna nga bayeba mpo nini tokabwani. Christian Lusakweno, Top Congo. Zonga, zonga, eh, eh. Jean-Marie Lukulasi yo motema, zonga, zonga, eh, eh. Na mitunituni nini nga nasali yo Lukulasi. Abdul Daya Shop. Na bileli ye, na mitunituni yo motema, na bileli ye, na mitunituni nini nga nasali yo Lukulasi Jean-Marie. Konzongwela la pointure au-dessus, Rida Shenzinga. E na plonge nebale miso ya kokangama pepe, tellement confiance elekaki, nabeti moto na libanga, makila masangani ngai na soya monoko e nabelelaki, naleli, moto tayokaki kolela na ngai. Heureusement kolo Yawe alongoli ngai na libulu, alobi nanga mwana tambola kaka na limemia ye, un jour okokende na mboka. Luka mosika okokuta esika bolingo ekolanda yo kaka ye yale zonga zonga eh. Jean-Marie Lukulasi Pichu Lukulasi zonga zonga eh. Rami Amisi Bijou de Mpongo Sam Pengombei Grand Lac. Naboyaki nanga likambo yango yolobaki nanga na banga te yokoyemenga Jean-Marie nape na motema nalongolaki dute nalobaki penese nanwe napesi yo motema na ngai yomoni sikoyo ndenge okomi osala nga napesi conscience na nga raison elobelaki ngai ke nasalaki bako bolingo ebomaka bwama soki lati yo motema lokondo nzoto na susi ma ya miso nanga nabombaki mpo nalela oyanga baboti olelisinga nasengi yo pardon yaka tosala mise au point si mokende na yo po basurgin baboki te koperenga motema balongola bolingo yo tiaka si na ngai me natikala kolela ye GG Kalume Alino Msana ya Willy Blanchard naboyaki nanga likambo yango yolobaki nanga na banga te yokoyemenga Jean-Marie mabe na motema nalongolaki dute nalobaki penese na yo napesi yo motema na ngai yomoni sikoyo ndenge okomi osalanga napesi conscience nanga rezo elobelaki ngai kena keba bobolingo ebaomaka bebasokelati yo motema yokono nzoto na susi maya miso nanga nabombaki mpo na lela oyanga baboti olelisi nga nasengi yo pardon yaka tosala mise au point nsima okende na yo po basujet bakoki te koperenga motema balongola bolingo yo tia kasi na ngai me natikala kolela ye ah, François Lukulasi, Emile Lukulasi, Jolik Lukulasi. Bolingo Lukulasi osali ngai pasi motema ezoki ezoki ye batika kaka koloba batika ngai nde bolingo yanga Lukulasi nga nalinga motema etondisa ye mpe boboto naboyaki nanga likambo yango yolobaki nanga na banga te yokoyemenga Jean-Marie kape na motema nalongolaki dute nalobaki penese na yo napesi motema na ngai yomoni sikoyo ndenge okomi osalanga napesi conscience nanga rezo elobelaki ngai ke nasalaki babo bolingo ebomaka boma soki lati yo motema lokondo nzoto na susi maya miso nanga nabombaki mpo nalela oyanga baboti yolelisinga avant bari tukulwe Saga Mokolo Popol Mokelenge Yus Mwadelu Francis Kakonde onyinyotika ngai monzemba lukula singa nasala nini acoka nima ebolingo atoki etonda motema etindaka nga naloba Ishilibe dishe je t'aime Ayipotumse Radio Zumel 1000 mpo radio wana ezalaka matata à partir ya soki ezalaka soki na France mboka na Belgique na Allemagne Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Merci papa Botamba pona loyembo kitoko osili kobetela biso. Bandeko ba bolingo, tozali kokoba na kati na masolo na biso ya mokolo mwa lelo. Masolo oyo tozali kolobela ndenge nini bato oyo bazalaki bato bazalaki kobenga biso bato ya maboma pe kofinga biso koloba makambo ndenge na ndenge, mais lelo oyo tokomi kokamwa bakomi ko adopter Ba langage oyo biso tolobaka wuta kala lelo bango bakomi koloba mpo na yango alors tozali komituna na biso na bango banani bazalaki na vision na kati na ba masolo yango ezali biso to bango? Ou bien bango bato balalaki nanu pongi ya ba bebe baye kolamuka na retard? Yango wana ezali masolo oyo tokolobela mokolo mwa lelo. Bandeko ba bolingo, nabanzi na emission oyo nde boko comprendre tango biso tolobaka ete Radio Zumel 1000 soki tozali kosalela bino emission ata toza kotia ba pilipili na mungwa po bokota na kati na ambiance ya emission boseka mais tolobaka yango tango nionso bo retenaka toujours ba makambo oyo ya malamu tolobaka mpo ete yango nde ezalaka lokola ba code to ba mot de passe tobwakelaka bino mpo na boyeba makambo nini oyo ekoki kokoma na nsima ya mikolo. Mais mingi bozalaka kaka kidiba, bo comprenaka te. Alors mpo na yango nakosenga na na papa Botamba atiela biso ba image mpo ete nayebi bokomituna yango makambo yango nini. Mais bokoyoka makambo oyo biso tolobaka kala mpo na Etienne Tshisekedi oyo bato bafingaka biso bato ya maboma bolanda bato wana te mais lelo oyo tokamwe kaka bato wana oyo bafingaka biso na 2011 tango bango bamonaki ete bakanisaki Tshisekedi akozwa pouvoir mpo bango mpe bakanga bisaka na bango bakende na Congo, baye komona ete ba makanisi na bango ekokisami te. Lelo oyo baye komona vraie face ya Tshisekedi mpe bango wana balamuki na pongi ya ba bebe oyo balalisaki bango, tala lelo bafungoli monoko bakomi koloba. Kasi mpo na yango nakosenga na na papa Botamba tiela biso ba image oyo ya ndenge nini bato oyo bazwaka Tshisekedi comme Nzambe na bango avant, lelo oyo baye komona ete bazalaki pembeni ya Nzambe te mais bazalaki pembeni ya diabulu ndenge bango moko bazali koloba to ko utiliser ba langage na bango. Papa Botamba ba image s'il vous plait pe nakosenga na maman Rosalie ozwa maloba mbala moko. Ba image s'il vous plait papa Botamba. Zumel 1000. Napesi bandeko nyonso mbote epai nyonso bozali. Tobengisi bandeko nyonso na marche oyo ezali na Bruxelles, ezali le 28 ya premier mois 2017. Donc marche ezali lobi, ezali samedi. Tobengi bandeko nyonso ya Danemark, bandeko nyonso ya Suède, ya Finlande, Norvège, Islande. Tobengi bandeko nyonso boya na marche oyo ezali na Bruxelles. Soki tosisi marche na Bruxelles, toza kokende na liboso ya hopital pai Etienne Kisekedi azali na hopital oyo aza asali haute trahison ya kotrahir ba peuple congolais fo totelema na hopital na ye soki akopike crise akokufa etali biso te. Bana Congo, Bana Congo, bana Montréal, mingi mingi na balandi oyo ya nga, nga na scorpion rouge, na scorpion rouge ya Zumel 1000. Mama Rosalie pardon na papa Roger botiela biso makambo oyo mpenza, botalela biso makambo. Bandeko nabanzi bowuti kolanda ndenge nini moto oyo ba congolais babengaka ye Moïse le sauveur mais lelo oyo bandeko likambo ya kokamwa ba congolais bakomi kosengela ye liwa mpo bamoni ete azali lokola Embuscade na ba vie na bango awa na poto, lelo soki mingi bamoni ete makambo na bango e stationner esika moko ezali ko marcher te pe mikolo na bango ekomi prolonger awa na poto ezali à cause ya Etienne Tshisekedi po bango balingaki ete Etienne Tshisekedi akende kobongisela bango terrain pona bazua Esika bazonga na Congo pe bazwa ba poste, bazwa ba babanda kosala bakamba Congo ndenge mitema na bango ebandaki kosenga, mais baye komona ete on dirait batieli bango mur ya beton, bazali koyeba te pe ebele bakomi na souci ndenge bozali komona mwana mobali oyo amoni penza ke makambo oyo ndenge esimbi te, abandi dejà komimonela ke liwa na ye ekosukela kaka awa na poto po Ndenge ye asi aloba loba ba makambo pe afinga bakonzi ya Congo azali komituna akozonga na Congo ndenge nini? Ndenge azali wana mayele na ye esuki pe bino moko boyoki ndenge nini mwana mobali oyo Thierry le commando azali kosenga liwa mpo na Etienne Tshisekedi, nabanzi ete masolo ezali minene mpe masolo ezali ya koyinda, bolanda nanu lisolo oyo tozali komema bino malembe malembe mpo ete tokoma tokomisa bino esika nini bato oyo makanisi na bango ezali. Nabanzi ete ndenge bowuti koyoka, basi basengeli. Etienne Tshisekedi liwa donc koloba ete ba combattants baza lisusu na besoin ya Etienne Tshisekedi te, ba comprendre que ba comedie oyo ye azalaki kosala ezalaki penza ba biloko ya solo tango biso tobandaka koloba yango kala. Tolobi ete Tshisekedi aza kobinisa bino pe aza kosakana na esprit na bino. Ba ndimaka te ba fingaka biso tango wana ba monaka kaka ke non Tshisekedi akoyela bango chance po ete bazonga na Congo pe ba pesa bango ba poste ba kabola yango lokola mayebo. Mais bayebaki te ke kozua pe kibokonzi ezali jeu moke te eza na ba formule ebele oyo moto il faut sala po ete ba pesa yo bokonzi yango. Ndenge kaka tolobaka na bino kala Tshisekedi akotikalaka jamais kozala mokonzi na Congo, ezala ata mwana na ye Felix oyo bozali koloba oh premier ministre, akotikalaka pe kozua yango te pona nini? Parce que maloba oyo papa Diangenda alobaka pona Etienne Tshisekedi ke ye jamais akotikalaka kozua kibokonzi awa na mboka na biso Congo. Mais tala ete maloba yango ezali lokola elata ye pe na nzoto, akoma na ye kaka opposant moko oyo soki azali na besoin ya mbongo abandi kosala ba cafouillage, ba desordre, soki mbongo emonani avandi kimia. Ndenge moko mpe lelo oyo bandeko ebele bazalaki na kati ya esengo, oh, Tshisekedi akei kolukela biso, kobongisela biso terrain, kala te tozozonga, kala te tozozwa ba poste. Mais lelo oyo baye komona moto oyo bango batielaki motema, position na ye ezalaki wapi? Tozali kokende na masolo na biso malembe malembe mpe tokokoma na esika oyo Biso tobongiseli bino mpo ete topanza kaka mpoke mbala moko. Papa Botamba ba images s'il vous plait. Mabele wana ezali ya Etienne Kisekedi te. Mabele wana eza ya UDPS te. Mabele wana ezali ya peuple congolais nyonso ya tulu ya region nyonso ya Congo. Ezala bato Equateur, ezala Bazaï, Bandundu. Toke na Kivu kuna, toke na Katanga. Mabele wana ezali ya ba congolais nyonso. Bino bato ya UDPS bolanda nga na bokebi. Kongo wana ezali ya koko ya Kisekedi te. Kisekedi azali 666, azali diable, azali Satan. Moto volcan oyoki yango ya bien keba priere na biso toza kosala na ne oyo nzambe abomela biso etieni kisekedi wana akende na enfer akende na enfer akende na moto. Moto volcan oyoki yango ya bien keba Azali papa moko motema mabe, abomisi ba peuple congolais akosakana te. Tomoni ye wana bana baza na besoin basala soulèvement populaire le 19 décembre oyo euti oleka ya 2016 ya 2016 tomoni papa wana azongi na kin ake kolasa peuple pongi ya babebe. Moto volcan oyoki yango ya bien keba asali mission na ye mission na ekoki azwi mbongo na ye na mama Marthe ye wana bazongi na poto na kif, kifunda mbongo Moto volcan oyoki yango ya bien keba na ba valise ya mbongo bazongi omoni mission etieni kisekedi ndenge azali traitre ntango toyebisaka bino motu azali traitre akochange te ti ntango ya mobutu azalaki traitre kisekedi compagnie kitunga association de malfaiteurs Moto volcan oyoki yango ya bien keba un individu moko boye aza kotrahi bacongolais tosengi na nzambe abomela biso tieni kisekedi wana akende na enfer toza na besoin na ye tomona ye lisusu te fo akende na enfer ndenge aza na bruxelles azonga kaka na cercueil Moto volcan oyoki yango ya bien keba boza komona moyibi etienne kisekedi sikoyo bino boza kowela bozwa soko primature na bino wana bokoloba wana mpo bapesa etienne eh, bapesa félix eh, premier ministre mais premier ministre oyo bakopesa félix président félix akozala nani félix kisekedi malhonnête ozali tala kaka marke ozali Felix Tshisekedi tala kaka marke oyo ozali tala kaka marke oyo ozali Moto volcan oyoki yango ya bien keba Bana Congo, bana Congo, bana Montréal, mingi mingi na balandi oyo ya nga, nga na scorpion rouge, na scorpion rouge ya Zumel 1000. Mama Rosalie pardon na papa Roger botiela biso makambo oyo mpenza botalela biso makambo. Ndeko mobali balobaka marque te wana eza mpo na mituka loba nde forme loba eh? Felix Tshisekedi tala kaka forme ndenge ozali mais marque te papa. Tokomona makambo na ba combattant na ba leader na bango, tokomona makambo papa Mutamba. Tokontinue masolo na biso s'il vous plaît. Mais ezali pasi ya komona motindo oyo o rassemblement, rassemblement banani, bakompani kitunga, bamafiose. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Bamisusu bakomi kosigne bapapier na babutu. Bandoki ya Congo ba 666, badiable, bakompani kitunga, baassociation de malfaiteurs. Yo Mbakama, landa nga na bokebi. Mbakama, me Mbakama, tala age na yo, tala compétence na yo, tala mayele no. Mbakama, yo tata mobimba lokola yo Mbakama, oyoka ata soni te? Oza kokumisa Félix Tshisekedi mpo na bamieti ya bamongo, mpo lelo soki akomi ministre mpo apesa yo bulo. Yo Mbakama, Mbakama, tala age na yo. Baza koutiliser biloko. Bambakama bokomi batalaku na oyo azalaka na Canada, bokomi batalaku. Tala bato oyo, basenzi moko boye. Boyoka ata soni te, bino na baage na bino, batata mobimba. Mbakama na mosusu oyo azalaka mangobo, oyo azalaka na Canada, boyoka ata soni te na mangobo ya Canada wana? Mais Félix Tshisekedi atanga baklasi te. Diplôme nini oyo Félix aza nango? Mwana Tshisekedi moko aza na diplôme te. Bato oyo bakoconfirme, Félix atanga baklasi te. Azalaki moteki, azalaki moteki, azalaki livreur ya bajournal, ya kokabola bajournal, babota balettre bato na Belgique. Azalaki moto akolanga masanga na mambo. Bato baza na Belgique bayi batanga te. Moto volcan oyoki yango ya bien keba. Bana Congo, bana Congo, bana Montréal, mingimingi na balandi oyo ya nganga na scorpion rouge, na scorpion rouge ya Zumel 1000. Mama Rosalie pardon na papa Roger, botiela biso makambo oyo mpenza, botalela biso makambo. Bandeko ba bolingo, bowuti kolanda ndenge nini mwana mobali oyo awuti koloba bamakambo oyo ntango biso tobandaka koyebisa bino kala ete Tshisekedi akoportele bino solution moko te, mpo ye moko na makambo mingi ndenge elekaka ayebaka ke ezalaka bongo te. Me lokola ezali na yango kaka système ya kokosa bato ndenge bazalaka na yango na ntango ya deuxième république, yango wana omoni ete bakendeke kaka na rythme wana. Bandeko ba bolingo, nakoyebisa bino eloko moko oyo nyonso tu boyokaka na monoko ya Tshisekedi to na bamembre ya UDPS, c'est le peuple d'abord, ezalaka na yango kaka bamaloba oyo ewutaka na monoko, kasi na kati na mitema te. Mpo soki bamakambo oyo bango balobaka, c'est le peuple d'abord, ewutaka na kati na mitema mpenza, tolingaki tomona Tshisekedi alingaki nanu abanda kosatisfaire même bamembre ya UDPS oyo bazalaka toujours na permanence. Oyo okotala mosusu boye, chemise alata esila mai na makila, me aza kodiscuter kaka makambo ya politike mpe kokumisaka Tshisekedi, idolâtrie ya kosakana te. Bandeko, Oyebi ke soki Tshisekedi azalaki mpenza na souci ya ba peuple ndenge alobelaka bino, tolingaki tobanda komona bilembo tout d'abord epai ya ba membres ya udps. Mais bandeko, est ce que boyebaka yango ke ba membres ebele ya udps ba souffraka makasi? Toza koloba ba membres oyo ya ndenge te ke ya libanda ou bien nini, mais oyo kaka bavandaka na permanence oyo Tshisekedi ayebi oyo pe Felix ayebi bango oyo bazalaka na permanence. Boyebi ke ebele ba souffraka. Okomona mosusu aye banda tongo ti pokwa ata lipa pamba akotia na monoko eza te. Mais baza na president na bango wana, mbongo ezokota ebele na parti. Soki omeki koloba okomona kaka eh te ndenge ezali wana oyo nioso ezali kaka Kabila oh mais ba membre bazali kuna na limete baza kosala pe mosala na limete bolukaka kameme bo proposaka bango ata mua salaire moko boye mingi baza na bazwaka salaire te bakanga bango on dirait esprit okomona kaka eh te soko bomeki kaka koloba kotuna eh mais ndenge oka te Oyo nioso eza kaka kabila il faut bo bo lutter po tozua pouvoir wana nde bo ba ndeko donc bango balobaka kaka po batu wana bazala bien mukolo bango bakozua pouvoir mais ba ndeko ebongo ba millions ya ba millions ekotaka na parti bakoki kobanda ko satisfaire batu wana to bazalaka na permanence na bango oyo ba misusu basalaka pe ba misala ya mike mike oyo batindaka bango de gauche à droite ba ndeko soki botali bato ya udps wana na mawa. Mais tokotiela bino exemple moko po tolakisa bino ke oyo nioso tu bango balobaka ewutaka na mitema te mais ewutaka kaka likolo ya mbebo. Baza batu ya lokuta, baza ba menteur kaka ndenge toyaki towutaki koyebisa bino Felix baza koyebisa ye ke honorable Zacharie Bababaso alobi ke Felix azwaka mbongo na parlement. Bomonaki Felix asalisi ba reunion meme na Belgique. Afingi meme honorable Zacharie Bababaswe. Alobi ke bolanda mutu wana te, mosala na ye koloba loba, amonaki nga nazwaki mbongo wapi? Soki amonaki aya ko prouver yango. Awangani na ndenge akosakana te. Mais bandeko, mokolo oyo makambo eyaki koyebana tango bakangaki Felix penza na loboko, bakangi ye bo verite yango oyo. Bomoni ndenge a changeaki? Oh mais mbongo wana nazwaka yango nga kutu naliaka yango te natindaka yango epa ya bato oyo ba votaki nga kuna na soki kabeya kamwanga soki na mbujimayi bandeko nani yango bandeko mwana oyo ya matama aza makambo mwana oyo ya mabundi aza makambo bandeko oyo nde bozoloba azala premier ministre ya Congo na makambo ya mike mike kutu aza kokosa boye balokuta na ye eza komonana ebongo botie premier ministre Bandeko aza na lokuta moko mwana bandeko mokolo bakangaki ye ko liboso aza kowangana eh, bolanda zakari baswe ba, te aza charlatan bolanda ye te bato kutu ya idps balobi omoni zakari bilobaloba akoseli eh, nani eh, felix eh, matamba makambo bandeko Ebongo mukolo bayaki ko mona ba verite ba lakisi yango sikoyo Felix Matamba boye balobi tala yo owanganaki tala yango ba ndeko Felix azangi maloba akomi kaka te ba mbongo wana nazwaka na tindelaka yango bato daye kutu nga naliaka yango te na tindelaka yango bato ya bino bondimi Felix Matamba na ndenge forme ya matama na ye ezali ondia moto azofula eloko ya pema bino bokanisi ye mpenza azwa 7000 ou bien 12000 boye atinda yango nyonso tu kuna na Mbujimayi Ke batu wana pe oyo baza na Mbujimayi baloba te? Pona nini kokosa boye ko? Ba ndeko bato oyo nioso tu baza ba aventurier. Baza ba aventurier ba ndeko. Tala ndenge Tshis, eh, nani Felix mikolo oyo aza kosakana na mbongo. Mbongo kaka ya mayuya oyo baza kopesa de gauche à droite. Ebongo bino bato bovandi ya na poto boza kotia mpenza motema na bato ya boye. Me bandeko tokolakisa bino ke Bato ya udps baza batu moko bazalaka na souci ya peuple te. Bakosaka nde bino. Tokotiela bino kaka exemple moko hein. Totalisa bino po bomona ete bakosaka nde batu. Bomoni Tshisekedi yeyo ti aza malade bokomona ndenge nini baza kozwaka ba avion medical pona kokende na poto koya na poto kozwa ba soins ba nini ba makambo nionso. Boza komona ndenge nini Ba mbongo na parti eza ko kokota famille baza ko utiliser yango kaka na ndenge na bango mais Ezali na membre ya udps moko bandeko na mawa. Membre ya udps wana asalaka mosala ya makasi mais baposo ebota ye na kote ya matama oyo ke soki otali okoki koloba ke oyo ezali risque soki ba opere yango te un jour akoki kozwa ntango mosusu cancer. Mais ata moto moko na udps asalaka souci na yango te. Ezala Felix, est ce que Felix asa pensaki alobi ya moto mpe ndenge azali boye aservaka mpe udps mingi, est ce que tokoki koluka te totinda ata na Afrique du Sud bakende ba opere balongola ye ba biloko wana? Rien, bapansaka na yango te. Mais baza kaka makelele pona koloba ke c'est le peuple d'abord. Mais peuple oyo aza nanu pembeni na bino wana boza komona matama nioso te boti ba poso. Bokotinda ye ata na Afrique du Sud te bakende kosala operation. Bino boza kokutisa ba mbongo ebele. Felix Tshisekedi tala ndenge aza kosakana na ba mbongo mikolo oyo kosomba somba ba ndako. Est ce que asa pensa na membre ya udps wana balobi ah membre na biso ya udps oyo na makambo nyonso ndenge asalaka na balite ndenge azosala ebongi malamu tosangisa tozwa ata mbongo ya parti batinda ye ata na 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 Afrique du Sud akende kozwa ba soins. Ba moyen eza ebele, bokoki kosombele mpe kaka ticket ya avion, bolukeli ye moyen aye kaka na poto abwaki ngunda, a partir ya ngunda wana bakoki kokotisa ye mpe na ndenge ya kotisi mpe dossier na ye ya nini, bakosala ye ba operation. Mais bokomona kaka ndenge nini ndeko mobali mbange eboti ba poso ndire mayebo mais bazo kipe ata te. Ndeko mobali yango mpe aza kotia ata makanisi te, avandi kaka wana mpo na koganga udps ya Tshisekedi boye bokoma ba idolatre moko na ndenge ya kosakana te. Ndeko mobali aza koyeba te lobi lobi liwa ekoki kozwa ye mpo nini ba biloko wana ebima ye ekoki kopesa ye cancer mais aza koyeba te, aza kaka wana Tshisekedi Felix Tshisekedi, bokoma kaka neti bazoba moko boye. Papa Botamba, tiela biso ba image totala ndenge nini membre ya udps oyo oyo azali mpenza pembeni na bango na permanence mpe baza komona ndenge nini matama nyonso tu eboti ba poso lokola mayebo mais ata moto moko ako penser mpo na ye azali te. Papa Botamba, ba image s'il vous plait. Zumel 1000. Bandeko botala ndeko mobali oyo azali bongo Moto oyo azali na kati na udps oyo azalaka mingi na permanent pe azali na kati na misala oyo bapesaka ye, kombo na ye ndeko Apollinaire. Nabanzi bandeko tango bino bozali koyoka slogan oyo ya udps balobaka le peuple d'abord ebongi malamu Bobandaka nanu kotala ba peuple yango tout autour ya udps oyo bazali kuna na permanence, oyo basalaka na permanence pe oyo bayaka kuna, ndenge nini bato wana bakonzi ya udps bazali ko traiter bango. Balobaka ete po oyeba moto akosala likambo ya monene, bamekaka ye nanu na eloko ya moke. Soki na eloko ya muke bomoni ete azali ko gerer yango bien, wana bozali na idee bolobi ete ya solo penza moto oyo soki topesi ye eloko ya monene ako gerer yango malamu. Mais bandeko, botala bino moko ba membres ya udps oyo bazalaka na permanence kuna na Limete, Ndeko mobali oyo kombo na ye Apollinaire. Mais nga nazali komituna kaka motuna moko na bino ba auditeurs. Tango bayebisaka bino le peuple d'abord, bino bokanisaka soki Tshisekedi azui bokonzi, oyo bazalaki kotambola na makolo bango nionso bazui mituka, oyo bana na bango bazalaki kokende kelasi te bakomi kokende kelasi, Pe ba oyo bazalaki ba locataires bakomi ba proprietaires ya ba ndaku, bomikosaka. Bomikosaka po bozalaka on dirait ba aveugla bino, bomonaka mosika te. Mais exemple kaka moko toza kopesa bino. Boyebi tata oyo na kombo ya Apollinaire oyo bozali komona liboso ya bilili ya ecran ya ba ordinateur na bino. Est-ce que tata oyo na cas oyo azali na yango ndenge boyebi tata oyo asalaka ba makambo na kati ya udps etant que membre reconnu, est-ce que ba ndeko ya udps na ba mbongo ebele oyo bango bazuaka malgre bakosaka kaka parti eza na mbongo te mais mbongo ezali ebele oyo ekotaka oyo esalaka kaka makambo mpo na famille Tshisekedi, est-ce que bakoki ko penser te que ndeko oyo ndenge misuni oyo eboti on dirait ba chapeau ya mayebo pembeni ya mbanga, est-ce que bakoki ko penser te baloba bon totinda ye ata na Afrique du Sud bakende kosala ye operation ou bien baloba ata bon tosalela ye ba makambo tofutela ye ticket aya na poto awa, comme ça tokoki koluka moyen moko topesa ye carte toke tobwakisi ye ata ngunda na pays moko ya bien ezala na Allemagne, comme ça cas na ye oyo na kaka na dossier na ye ya ngunda bakoki peut-être ko operer ye balongola ye ba mapeka peka wana ekangami ye kota matama. Mais pona nini bato ya udps baza kosala yango te? Soki kutu bato oyo baza pembeni na kati ya parti ya udps kuna na Limete oyo bamonaka bango tango nionso, oyo bayebi ba cas na bango ndenge ezali, bazokoka kosalela bango eloko te, ebongo yo kutu moto oyo bayebi te nde bakosalela yo eloko ya monene? Ndenge bakosaka kaka c'est le peuple d'abord, bakosalela yo eloko ya monene? Mais ba ndeko, cas ya ndeko oyo ndenge boza komona ndenge matama na ye esali, ndenge ebimisi ba, ba poso wana ndenge evimbi, eza ba biloko moko soki ba opere yango te, ba biloko ya boye nde okomona e provokaka meme ba cancer. Lobi lobi okomona ememi ye na liwa. Est ce que ye Felix Tshisekedi tango asololaka na ba ndeko oyo ayebisaka tata nete abi papa toza na mutu moko penza cas na ye ezo senga boye tokoki ko aider ye te parti ekoki ko aider po ticket ekutaka combien bosombeli ye ata ticket soki bino bolingi kobimisa mbongo na ndenge ya parti te po basala ye ba operation bolukeli ye kaka billet ya avion Bozweli ye visa, aye na poto botindi ye ata na mboka moko aye kobwaka na ye ngunda, a partir ya ngunda akozwa chance tango mosusu basala ye operation. Mais tala mitema makasi baza komona ndeko penza mbanga ebimisi ba misuni ya mapeka peka batiki ye kaka bongo. Mais ndeko yango pe soki aza koloba makambo pona Tshisekedi ou bien Felix Aza kobosana ete yo oza koloba oza kosalela batu mais batu yango kutu baza ata kokipe yo te. Est ce que ndeko oyo ayebaka ke cas na ye eza grave? Tango mosusu batu bakoloba eza nango normal te ndeko. Ndenge aza wana cas na ye il faut ba sala ye operation balongola ba biloko wana. Soki batiki yango kaka un jour ekomemela ye problème, akozua problème ya cancer. Oyo nako loba eza liseki te. Est ce que bango moko batu ya udps bayebi yango te? Que ndeko ndenge azali wana cas na ye eza grave. Ebongi malamu ba operer ye. Tala misuni wana ndenge eboti. Mais bazali kaka makasi pona koloba le peuple d'abord. Mais ba ndeko, moto oyo bamonaka kaka kosala likambo, batalaka nanu na ba makambo ya mike mike te. Soki totali bien, bino bo critikaka kaka president Joseph Kabila, president Joseph Kabila boye, mais soki totali malamu na makambo president Joseph Kabila aza kosala na mboka na bino, ecart eza mosika. Tshisekedi ata toilette publique ya pamba na Kabeya Kamwanga atonga te, ata ecole atonga te, atika eloko te, okoyoka mpenza zero zero. Est-ce que ezolobela bino eloko te? Soki bino bokritikaka Joseph Kabila, mais bakoki kotelemisa lelo Tshisekedi na batelemisi président Joseph Kabila babi bon. Peuple aloba. Nani asali deja ba œuvre na mboka oyo emonani? Tshisekedi bakomona eloko te, œuvre na ye kaka bobima na balabala, eh, œuvre na ye kaka ville morte. Donc ba makambo kaka wana oyo ebomisaka bato. Bomoni sikoyo bino moko ndenge nini bolamuki na pongi ya ba bebe oyo balalisaki bino? Bokomi sikoyo ko comprendre makambo biso tolobaki kala. Bofingaka biso, tala lelo bino moko bokomi koloba ngo, bino kutu boke mosika, bokomi kosenga ete Nzambe azwa ye kaka amema ye na liwa. Mpo na nini? Parce que bopesaki confiance ya makasi ntango wana tokoyebisa bino bokeba, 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 bozalaki kotia tembe. Bomoni place tosuki? Bomoni place esuki? Boza koloba kaka udps udps c'est le peuple d'abord abanda nanu na ko meka nanu ko bongisa nanu bato bazali pembeni ya permanence ya udps ba membre ya udps oyo bazali na kati ya permanence wana abanda nanu kobongisa ko bango mpo tomona ete oyo oh, soki azwi mpenza akosalisa peuple nyonso mutu moko kutu na kati ya parti na ye tala ndenge matama nyonso tu ndenge esali ondire ba chapeau mayebo Mais baza kokoka te basala ata reunion baloba ndeko pe na situation na yo tokoki kosala ata boye totinda ata na poto bien na Afrique du Sud bakende ko opere ye rien mais okoyoka kaka ba montant minene ezokota na kati ya parti wana nde bato ya boye bozoloba ke Tshisekedi ako changer mboka lobi bozo reve hein bozo reve et puis bozoloba ke ye nde akoya na démocratie ya solosolo quelle démocratie Dejà ba signe eza komonana. Mutu mobimba soki omoni ata likambo mabe ya Tshisekedi omeki koloba batelemeli yo. Ata ba ndeko Eliezer oyo nionso tout bafungolaka mingongo balobaka. Yo okanisi soki Tshisekedi azui vraiment bokonzi lelo Eliezer yo okofungola penza munoko oloba likambo ya mabe pona Tshisekedi? Ndenge ofungolaka munoko wana oza koloba pona bato ya gouvernement yo okofungola munoko oloba? Bino bokanisaka toyebi te ba makambo oyo bino bozalaka na yango eh? Bino soki bozui bokonzi, Tshisekedi azui bokonzi ekozala dictateur moko ya ba kasaïen na ndenge ya kosakana te. Dictature moko ya ba kasaïen na ndenge ya kosakana te. Wana penza ekozala somo. Omeki osambwe. Mais Nzambe pe azali Nzambe ayebi wana nionso. Apesaka chance te na bango pona bakoka kozua esika bakamba Congo wana. Tala ndeko mobali oyo. Tala matama nionso tu ndenge esali. Botala kaka matama ndenge esali. Na ndeko yango pe ye moko akomituna te olie atala nanu makambo ya sante na ye aza kokendeka kaka pona kolelaka kaka Felix Tshisekedi eh Tshisekedi eh boye oza kobundaka kaka pona batu mosusu yo moko Okomitala te po bomona kaka ke bato wana baza koluka balukaka na bango ya ba interet ta eh, Tshisekedi oyo yo osi omona ba membre oyo ya ba ezala ya UDPS ezala oyo bazalaki pembeni ya Tshisekedi ba eh, nani oyo Diomi Ndongala na bato mosusu ba na prison Makala bosi bomona ata Tshisekedi asali déplacement akei kotala bango Jamais ata Felix Tshisekedi mwana na ye bosi bomona asala deplacement akeyi kotala bango? Bango bakendeke na esika soki interet ezali. Bomonaki mokolo bakendeki kotala Jean Pierre Bemba na na nini na CPI na prison. Bakendeki po ba interet ezalaki oyo Tshisekedi akendeki po asolola na Jean Pierre Bemba atuna ye mwa ba question po ezalaki ba moment ba election akanisaki Jean Pierre Bemba akoki kopesa ye mwa ba strategie. Ye akendeke na esika soki interet ezali, soki interet eza te okomona ye te. Ata ba Felix oyo nyonso lolendo ya pamba eh? aza kosala lolendo bandeko moto yango mpe soki otali forme bandeko forme na matama ndenge esala bandeko ah Tosengaka Nzambe merci penza po bilamba penza oyo tolataka ebombaka makambo ebele po moto lokola Felix Tshisekedi soki batiki ye mutakala bandeko forme wana na banzi ebele bakopakata. Ezali mawa. Bato mobimba lokuta na lokuta. Abandaki kozwa mbongo na parlement awa baza koloba ke Felix ozwaka mbongo na parlement. Eh te, nga nazwaka mbongo te bazokosela nga. Po omona kaka ke kindoki pe akeyi meme ko convoquer conference moko na Belgique awa. Aza koloba ke Zacharie Bababaswe wana. Aza mutu moko alingi koloba mingi, aza lokuta, ngai nazwaka mbongo te. Mais mokolo oyo eyaki komonana ke Felix azwaka mbongo, ntango batalisi ye balobi, oh, Felix yo olobaki ozwaka mbongo te. Mbala moko, eh te, mbongo yango nazwaka me ngai naliaka na ngai yango te, natindaka yango epai bato bavotaki ngai kuna na eh, soki Mbuji-Mayi. Ah, Felix! Bomoni bato oyo, bato oyo bino bozali kopesa confiance, oyo mpe bakoloba kazala premier ministre. Premier ministre ya wapi? Ba aventurier moko boye, ba comédien. Botala bino kaka mama Marthe, ntango balakisi baza kokende na kati ya avion, abimisi tala badollar aza kopesa ye, bosala boye, bosala boye. Bandeko wana basi bangindi na bambongo oyo bazwizwi na sese. Bino boza kocomprendre kaka te, boza koluka bandoki ya Kongo. Bandoki ya Kongo kaka bango wana ti. Bino bokoluka bandoki na bino na Rwanda, bokoluka bandoki na bino na Burundi, bokoluka bandoki na bino na Uganda. Bandoki na bino kaka bango oyo okomona ndenge baza korôder rôder banini na ba Félix Tshisekedi. Bandoki na bino bango wana ti. Soki bino botelemeli bato wana te, bokozala mpe kaka bato ya pasi. Combien de fois basaleli bino, basalisi bino ba système ya bakwenda vutuka, ah, ndenge ezali boye, tokozwa bokonzi. Bino bokangi bavalise banini, boyebi ke ah, Joseph Kabila aza kokende, eh, Tshisekedi aza kozwa bokonzi, bokokita na Congo. Mikolo eleki, bozwi bavalise wana, bobimisi babilamba, botiaki na kati mpo boyebi ete moye bokende kini eza te. Bomoni ndenge basakani na esprit na bino. Ezali mawa. Oyo bakoloba na bino ke c'est le peuple d'abord, yo oza kopenser ke Tshisekedi akoki kobongisa yo? Oyo kutu azali kuna na toza kolakisa bino na bilili oyo, ndeko Apollinaire oyo, oyo matala kaka matama ndenge eboti baposo, aza na risque monene oyo lobilobi badéclarer ke aza na cancer mpo na misuni wana oyo esali lokola bachapa mayebo. Est ce que UDPS bakoki kozanga moyen mpenza batinda ye, ata soki bamoni te babimisa ye te, ata na hôpital ya Cinquantenaire wana, baindien baza wana, bakoki kosala ye opération, bafuti mpe mbongo? Mais mpo omona ke baza mitema makasi, bakabaka te, bakabaka te bato ya UDPS. Tala ndenge bakosaki mama ya Cédric Nianza. Eh, biso moko tokozwa charge ya mwana na yo mama, eh, okozala lisusu locataire te wana. Tshisekedi, eh, tokosala tu mpo lokola oza locataire, tokolukela yo ndako banini. Mama wana akoma kocrever, eh. Soki oyebisi mama na masolo ya UDPS, alinga kutu kosentir lisusu bato ya UDPS te, amona ete Tshisekedi aza lukuta. Bandeko, botika korêver, botika korêver, mpo soki kutu Tshisekedi, parti ya UDPS eza kokoka kutu kozwa charge ya ndeko te mpo ete bakende bapalola ye bamisuni wana mpo azonga, ezonga normal, batiki ye kaka wana. Ndeko na mpe na ignorance kaka kogangaka, eh, Tshisekedi, eh, Félix, eh, boye boye, me aza koyeba te ke mbanga nyonso tu ndenge eza na misuni wana, ndenge eboti ye, aza kokanisa ndenge aza kaka na kati. Ntango mosusu eza kosala bamakambo, lobilobi bakodéclarer ke cancer o balongola une grande partie ya mbanga. Sikoyo soki balongoli une grande partie ya mbanga, esili ye oyo boye. Soki déjà ozozwi cancer, bakota mbanga po emataka maleme maleme, ntango kozwa motu mobimba, oke na liwa te, Tata, tala nanu makambo ya santé na yo, olia ya koya kolobaka bamakambo epai ya baaventurier moko boye oyo baza koluka kaka mbongo na ndenge na bango. Mama Marthe asa akomisi bino neti bazoba, bokomi neti bawumbu, eh? Bato ya UDPS, bamembre ya UDPS, okomona ndenge bayaka wana. Tosi tosolola na quelques membres na nzela kaka ya bascorpion noir, balobi ndenge bayaka wana, okomona bakosalisa bango mpe misala na kati ya nini, banda ntongo ti pokwa. Ndeko, soki oza na mbongo no na poche te, jamais okomona batindi ata motu balobaka mbongo yango basomba babiloko balia, jamais. Oyo oyokaka système ya mutu na mutu, débrouille na ndenge na yo. Ebongo mutu ya boye nde bokoloba ete bokozwa avenir meilleur? Bozo rêver ou bien comment? Botala kaka ndeko mobali oyo, ndenge mbanga nyonso ese emwangani. Bandeko, oyo bakaya boye na Poto awa, mundele akondima te kazala bongo. Bakosala ye ba operation, bakoluka ete balongola yango. Mais tala ndenge boyebi, bomoni ndenge misuni yango ndenge eza kobota. Botala ndenge eza kobota, ekomi kosala neti eza kozipa mbanga ti okomona emati, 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 ezipi mpe elongi nyonso. Mpo misuni yango eza kobota mpenza, ekoyokela ye mpe mawa te, kolo mbanga. Ezokela kolo mbanga mawa te. Tala ndenge misuni yango eza kobota, eza komata. Lobi lobi okomona emati ti ekangi mpe matoi nyonso, ezipi matoi, emati ti na mutu, ekozala sikoyo pasi. C'est le moment oyo bato ya UDPS bayokana, baluka ata basalisa ye operation. Mais mpo omona ete parti ya bato ya maboko ya makasi, Felix akoya kokosa bato ke mbongo yango nazwaka napesaka bato kuna na nini na Mbujima esika bavotaki nga. Mbwa lukuta na lukuta. Omoni Nzambe abandi kolamusa peuple malembe malembe. Omoni nani andimaki ke lelo ba combattant bakobanda kosengela Tshisekedi liwa. Nzambe akomi kofungola bino miso, aza kolakisa ete nani yango moto aza ko bomoni ndenge Tshisekedi akei boye. Soki boyoki Tshisekedi un jour azongi lisusu na Congo na bakisi na ye, akosala tu ba provoquer eloko moko bien marche moko bo bato bakufa, bokomona azwi su nzoto makasi. Wana nde eza système na ye. Soki bozo comprendre yango te, bokobanda kokufisa kaka bandeko na bino na buzoba. Mais temps oyo ekomi na suka, ekomi moment oyo Nzambe akomi kosala. Nzambe akomi kosala. Bomoni ndenge bandeko ba ndeko awuti koloba, alobi ke ndenge akei kaka Nzambe zwa kaka ye azonga na cercueil. Po bato basi ba comprendre oyo nyonso tosalaka na ndenge ya molili, Nzambe abimisaka yango na pwasa. Basalaki makambo na ndenge ya se ya se ya kobombana, mais suka na yango bomoni peuple afungwami misu. Ezali mawa. Oyo nyonso eza kotalisa ndenge nini Radio Zumel 1000 na mosala tosalaki, oyo makambo tolobaka kala, bato bafingaka biso, mais lelo oyo tosuki wapi? Pe toza koyebisa na bino bandeko, bato oyo baza ko rêver ke Felix Tshisekedi akokoma premier ministre, bozo rêver, bozo rêver, eloko eyi te. Bondimela biso, eloko eyi te, akozwa yango pe te. Na ba mbongo baza kopesa pesa ye na sese, Nzambe po aza zoba te. Mais tolobaka yango tango nionso, Felix eloko eza kobikisa ye po tata na ye aza nanu kotala pe aza koloba. Mokolo tata na ye akotia mutu na se zolo likolo pe mekei, Felix, Felix Tshisekedi akomona penza ba vraie face ya bato oyo babombelaka ye na se ya motema. Nde mokolo wana akomona bato wana, s'il s'agit ba mutakalize ye, bakosala yango. Bokanga makambo toyebisi bino po ete ba scorpion noir na biso bayokaka ya mingi pe bayebi ya mingi. Mais mokolo oyo Tshisekedi akolala pongi ya libela, Felix Tshisekedi akoyeba te nani akomutakalize ye. Oyo makambo nakoloba, bozwa yango liseki te, kozala somo. Papa Roger, nazongiseli yo maloba. Merci mama Rosalie pona kozongisela ngai maloba. Bandeko nabanzi na makambo oyo tozali koloba bozwa yango liseki te. Bayebaka moto oyo akoki kosala likambo ya monene na ba makambo ya mike mike azali kosala. Soki moto oyo bozali kokanisa kosala ba makambo ya minene na makambo ya mike mike boza komona eloko te, bo esperer na rien. Lolenge moko tozali koyebisa bino mpo na Tshisekedi. Soki Tshisekedi bomoni ete na makambo ya mike mike meme mpo na mboka na biso asali eloko te mpe atiki rien na parti na ye ya udps na permanence ya udps na Congo, ba membres oyo baza kuna baza ko souffrir eloko moko te alors que mbongo eza kokota ebele na parti apesaka bango mpe rien. Bo esperer te que akosala ya minene lobi lobi soki akomi mokonzi. Soki kutu akomi nanu president te na mboka na biso dejà po omona ye ezalaka eza pasi. Baza kosalasala ba manœuvre, mama Marthe na Felix baza kosalasala ba manœuvre, balingi kutu te moto amona ye. Ebongo mokolo akokoma president yo okomona ye wapi? Voilà, eza ba signe oyo ebongi malamu ba congolais bomonaka po ete boyeba bozali na affaire na nani. Ezali mawa mingi. Ezali mawa. Yango wana bandeko ba bolingo, wana ezalaki kaka mpo toyebisa bino, totalisa bino ndenge nini maloba oyo ekipe ya Radio Zumel 1000 tolobaka kala mpo na Tshisekedi, lelo oyo bino moko ekomi kobima na minoko na bino. Wana nioso ezali kolakisa ete ya solo mpenza tozali kosala mosala ya kitoko mpe mosala ya malamu. Mais tozali koyebisa na bandeko nioso ba congolais moment yango oyo mutu na mutu ayeba na kozua makambo na ye na maboko au lieu ya kotalela kaka ah ngai tango mosusu vie na ngai ekobonga soki Tshisekedi akomi president. Ozo rever ndeko, ozo rever. Mobutu alobaka yango bien, alobi ke mboka oyo ba nani bakosimba yango malamu pe bakotambwisa yango, alobaki ba jeunes. Mais bino bozo ba maloba wana eza ko echapper bino comment? Bozo kokende koluka vie sima ya vie moko boye oyo kutu kotambola mobulu, azotambola na ndenge ya ba contre temps nde bozoloba ke ye nde akopesa bino vie. Ah! Mais ezopesa mawa. Nayebi te nani aloka ba congolais. Tozoyeba te nani aloki ba congolais. Ba congolais bavandi na poto okomona mutu mosusu eh ngai nazali licencie na, nazali gradue en eh, licencie en ba titre minene kaka baza kopesa mais banda kotala ba raisonnement na bango kokamwa bino mpenza na bambula ebele oyo bosali ya na bapoto awa. Est-ce que bino moko bokoki kozwa makambo na maboko te mpo na kokende kotala kaka makambo na nsima ya tata oyo ya 84 ans oyo mpe asali eloko te na Congo, meme na village na ye asali rien. Est-ce que bozo esperer mpenza ke akosalela bino quelque chose? Tala mwana na ye matama Felix Tshisekedi, botala kaka matama na ye. Bato mosusu kutu bakomi koloba ke baza na ba doute mpo na koloba ke Felix aza mwana ya Tshisekedi. Baza na ba doute po soki otali matama ya Felix eza kokende kaka parallèlement na matama ya Kongolu Mobutu na eh, mwana ya Mobutu oyo nani eh, nani Zanga Mobutu. Tala kaka matama ya Zanga Mobutu, botala kaka matama na ye na ya Tshisekedi. Bozwi mpe lisusu matama ya Kongolu Mobutu tango azalaka bozwa ba film wana botala na matama ya Tshisekedi ba très eza makasi. Felix aza ko se aza penza na ressemblance te na Tshisekedi mais ba très eza kobima kaka kote ya bana Mobutu. Oyebi nakoyebisa bino eloko moko bandeko, tellement Mobutu azalaki ko pupola meme ba basi ya ba collegues na ye, ya ba ministres na ye, ba fuites ezali koya ke Felix Tshisekedi akoki kozala mwana Mobutu mais na ndenge kaka ya ba secrets na bango bazalaki na yango babomba likambo wana mais tomonaka ete un jour secret oyo ekobima mpo matama oyo ya Felix Mobutu nde bana mingi abandaki kobota bazalaki na ba, ba, ba matama ya ba forme ya ba gros bebe. Felix pe kaka matama kaka forme ya wana kaka. Soki ozui matama ya Kongolo Mobutu, ozui ya Zanga Mobutu, ba forme ya ba matama wana eza kokende na ba forme ya ba, ba, ba bana oyo babengaka bango ba gros bebe. Donc Mobutu nde moto azalaki specialiste ya kobota bana ya ndenge wana. Est-ce que Felix awuta na kati na ba reseau wana te? Ntango mosusu mpe okomona ndenge bato mosusu bakoloba ke Tshisekedi na Mobutu bayokanaka ke etikala kaka bongo lokola eloko wana esi esalami, etikala bongo. Mpe Mobutu ayebisaki ye ke alobi ke ndima kaka mwana oyo aza mwana na yo. Tshisekedi mpe andimi, mais un jour secret ekobima. Ata Felix ndenge aza kosalela biso ba avantage, ngai nazali mwana ya nani, mwana ya nani, mais bandeko bolandela, botala matama wana malamu. Matama ya Felix eza ba matama oyo eza kokende na forme ya matama ya bana ya Mobutu, oyo ba forme ya ba matama ya ba gros bebe. Mais oyo tolobi bozwa yango liseki te, bokoki kokanisa to kosala maseki, bozalaka kaka boye, lobi lobi bokoya koyebisa biso ke. Ah, Radio Zumel 1000 elobaka. Mais masolo ya Felix Tshisekedi un jour sekele na yango ekobima. Bandeko ba bolingo, tokomi na suka ya masolo na biso. Tokosenga na bino bozala kaka bisika bozali. Na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino basango tobombelaki bino ya Radio Zumel 1000. Merci. Radio Zumel 1000 mpo radio wana ezalaka matata à partir ya soki ezalaka soki na France, mboka na Belgique, na Allemagne. Moto volcan oyoki yango ya bien, keba. Zumel 1000. Zumel 1000 ezopekisa biso makambo oyo. Soki nga mikolo nakomi, botuna nga so nakomi ndeni. Nga mikolo nakomi, soki osakani na nga kaka, nabengi ka Zumel 1000 mpo e radio wana. Non, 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 en tout cas félicitations. Yo koloba nini mpo na radio Zumel? Avait raison, avait raison, avait raison. Le grand saoudien Adam Bombole. Moto volcan oyoki yango ya bien, keba. Christian Lusakweno, Josar Mwanza. Yeyeye pangi tuzola sananga beto na beto mozaiko yoyo luzolo yoyoyoyo. Nokosha. President Bodise tuzola sananga beto na beto mozaiko yoyo luzolo yoyoyoyo. Allez, allez, Fiston Sai Sai. Fulumuna, fulumuna, ibwe, bunani tamba. Jean-René Golo, Mambalantu. Papitolas. André Le Safoutier, Adas. bino mpo ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Nabanzi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Nabanzi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpo na kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino.